Na occasion 64e anniversaire indépendance ya RDC église dédiée par les ancêtres Edea Kishila et Rebo organisé culte d'action de grâce ya monene na siège na bango na impact épisologie na kasibo baite na occasion toujours ya masolo indépendance ya RDC représentant légal ya église Edea na niveau ya Afrique mobimba za bongo prospère Kabonde Kidiangi a profité ki pona ko benga bande ko nso basambela pona Congo mobimba pe na guerre o ezali bongo na Pazia est bien aimé dans le Seigneur, tu bakani ngimbili. Kaye! Yeah! Arije! Yeah! Et tout le monde là. Na occasion ya 64e anniversaire ya indépendance ya RDC église dédiée par les ancêtres Edea Kishila ba organisa ki bongo kilti action de grâce pour na ko célébrer jeunesse pe ba martyre ya indépendance kaka na occasion wana représentant légal ya église Edea en Afrique Prospère Kabonde Kidiangi aeba ki bongo profiter na occasion pour na ko bongo rendre hommage na ba martyre ya indépendance pe ba héros national lokola Patrice Emery Lumumba. Et puis à Kanisa qui peut les sous-bandes ya Est, à Sengi na ba représentant ya ba confession religieuse, na communauté na mobimba ya Edea ba bongo sambela pour na bande ya Est, pour la guerre et si la ba kote wana, ezali bongo souci pe ya chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo na bande ya FRDC, baza ko bunda po ete guerre ya Est et si la. Allo, bate po azo a zéro. Nago koyebisa bandeko na nga nyonso ya Congo biso nyonso to sambe to sunga mokonzi ya mboka pona ba mobulu eza na este kuna biso nyonso to mibeta po to salisa bakonzi ya mboka kimia ekota makila esi esopani mingi pona biso bakongole mikolo nyonso lelo tosengi na nzambe na biso ya bakoko asunga biso kimia ekota na este batu bazala kimia bazongela bisika na bango asengi baafrike nyonso bazongela na nzela ya bakoko tosenga nzambe ya bakoko asunga biso asalisa biso na afrique movimba trate ya lelo ya le 30 juin eza mpona bamartire baoyo bato bakufaki mpona independance ya congo bango bakufaki mpona famille na bango te bakufaki mpona biso bakongole nyonso nde tosengi bakongole nyonso esengeli bazala kaka na motema ya kokanisa keke nono a partir ya le 30 juin eza mokolo oyo bakongole bapapa na biso bagrand frère na biso bakoko na biso baoncle na biso bakufaki mpona biso lelo oyo tozwi independance tokomi tofandi na biso mwa kimia tozalaki na bareprésentant ya mboka kaka bamindele lelo oyo tokomi na président de la république na biso ya noir lokola biso bagouverneur meme bagénéraux banani nyonso toza na bango bakongole kaka nde bazosunga mboka na bango mpo mboka ekende liboso yesu aza prophète na bisika mosusu me biso tondimaka prophète na biso toza na baprofete na biso lokola bakimbangu simo kimbangu lokola bajohn maranga na prophète na biso prophète kayumba mwabi baoyo nde baprofete na biso banoir elamba ya pembe oyo tolati tozomimonisa ke toza pembe toza na eloko moko te oyo bato bakanisaka ke nono baza na babiloko baza na bakisi ata soki dese pourkui tozolata kaka pembe toza pembe na mitima na biso tozosambela nde nzambe andima biso toza pembe lokola kaka elamba oyo tolati
Thank you.